Tokozwa liboso na mokanda ya Luc 2 de 8 à 11. Lukas 2 von 8 bis 11. Boni nakomi moyibi ndenge nini bomemi bambeli na banzete mikolo nyonso nazalaki esika moko na bino na ndako ya Nzambe mpe bomekaki kokanga ngai te kasi oyo ezali ntango na bino mpe ya mokonzi ya mokili. Na komba tata mwana mpe tata mwana santo. Amen. Tobonda. Na komba tata mwana mpe tata mwana santo Nzambe na biso tango biso tobeleli yo papa. Tofongoli mokanda oyo moto nyonso akofongolaka yango na banganga kisi na batalokuta kasi bolimboli ekowutaka pa na yo nde tango tobengi yo yaka ososolisa biso mai oyo totangi na kati ya mokanda oyo papa fongola biso matoi ya molimo bakalkili ya mokili papa bwaka mosika po yango ezalaka na resultat te kasi soko opesi biso oyo ya yo ya bonzambe nde liloba na yo ekozwa esika bongisela yango esika kitoko na mitema na biso evanda libela ebo tambuma kitoko toyeba kokabola yango na mokili e mokolo ya suka pe yango ekokopikisa biso assistance spirituelle na yo nde tosengi ezala kati na biso kobanda ntango kino ntango nzangi ndelo na kombo ya tata mwana pe tata mo innocente. Amen. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santu na kanisi tosimbi mikanda ya tata Nzambe biso nyonso na lingomba na biso ezala mbala mingi soki moto ayemba na liboso akokamwa bakimbanisi te batanga Bible pamba te ezali na masolo mingi oyo eyokamaka na molili kasi tata mama totangaka Bible biso matei na biso eutaka na banzela misato nzela ya Bible nzela ya banzembo pe maloba oyo tata Nzambe. Nani aleki puissance ya tata Nzambe? Nani aleki makambo oyo papa Simoki Mbango asala ondenge nkolo Yesu alakelaki biso yango? Mais tellement tososolaka te tata mama yango makambo na biso pe tokomprendra yango te. Ezana baninga ebele balebele na loba likambo oyo. L'école primaire tant ba messieurs bazolakisa biso français baoyebisa biso ezana ba verbe mibale soki boyebi ba verbe wana très bien pour le français très bien verbe avoir na verbe être. Soki vous avez une maîtrise ya ba verbe wana mibale français et vous allez bino très facile pour le loba yango. Ndenge wana pe biso ba congolais surtout surtout zolo ba Congo na langage na biso ya ba kimbangiste ezaka Zaïre te Angola Brazzaville na Kinshasa. Biso pe soki toyebi ba verbe wana mibale tokoya ko comprendre monene ya tata Nzambe. Surtout ba nino na verbe être je suis. Qui suis-je? Congolais nani? Mais on va comprendre que vous allez véritable peuple élu de Dieu. Oyo ba lakela ki mokili ya bilaka paradis terrestre. Yokolo na. Mais lokola to lingi na biso koyeba verbe bango te nazanani. Toyebi na biso ya mopete. Ignorance totale na biso nyonso. Verbe avoir. J'ai. Qu'est-ce que j'ai? Nazalina. Ozalina nini? Mais tu vois comment que biso ba Congolais on a tout. Que ça soit spirituel ou matériel. Tout ça nango. O mukili mususu bazana ngote biso tozana ngo. Tata mama tout ça va laisser. Et dans la crime, on va à l'église, bien, tout ça, on a biso. Batumsu va bête à mon hésitation. Il y a 2 semaines passées, on a fait ça témoignage, on a baninga.
Et ça témoignage photo pesa. Moi, à 11 ans, il y a 2 semaines passées dans Zoloba. Moi, à 11 ans, aïe, na Francfort, yé mogo. Mais mutamatisa qui a matissé la visa moniato. Moi, na commis à l'aéroport Bakangi. Luka mwana, mwana te. Maman mwana kele la papa lo bité, robenga la papa pasteur à Luka ya mwana. Ba pesi un message to luki mwana ni place azali. Mais et place oya zalaki balobi likambo yo ndenge salami boye mwana yo esili to tike soste atikali libela awa na donchi landa okota classe awa to kopesa yepa ya famille oyo bakoboko la parce que acte oyo mutukuta kende ko zoye bali bakanga yeba tsaye na prison pour na acte wa mais maman ya mwana tamba kele la susu pa ya papa yebisi alobi yebisa noko ya mwana oyo aza na France akende bozwa mwana. Maman a peut-être un thème, mais peut-être ma rapport vous expliquer, papa, je comprends. Non, pas moi, qui nous voit moi. Mais ça s'est passé il y a 2 semaines passées. Papa, si nous avons un message à Longwe, la France, à Ken, à Francfort. Na PCA, ma coordonnée, nous soit comme un bureau. Tant ma commune, ah, yo no kwa moi, un gars no kwa moi, signé à signer dans une mois, na PCA qui. Et puis tout bien, tout ça, ça met la vie. Tous allons très fiers. Il y a aussi la Kimbaniste très fiers. Car les amis sont pas venus au Kimbaniste, au sol. Ah, bien la Kimbaniste. Les lotiers, je suis fier d'être Kimbaniste. Tous allons taper. Le 12 septembre 1887, Nzamba Klatinzoto akitika na biso. Tous à laisser mosoka poninga na yo poto comprendre likambo. Oui, nzela ya muke, oyo mukili mobime mona rate, mukile mona ranzela oyo ya munene. Oyo memaka na kufa. Mais nzela ya muke oyo memaka na kobikisa, mukile mona ya ngote. Mais tous à laisser mo biso ba tomoni ngo. Témoignage on a péché ensuite au Québec par avocat tu éviter combien tu l'as foutre pour avocat boya qui a toujours avocat boy habiter chaos mal na ça monter et tout bien tout ça nous amène à biso tout ça la fier de ta maman il y a moi là mon canal à lui qui bisaki biso te sango ya kitoko mobiki sa kotami. Et yango tout ça les parallélisme le 12 septembre 1887 l'état mwana nzambe molimo à latinzoto à kitikati na biso tous à la ramon ese tolobi makambi balo yo toyeba yango toza banani pe toza na nini celui qui maîtriser des verbes oyo toza na facilité ya ko comprendre mokili on ndenge ezokende. Tous allez un véritable peuple élu de Dieu. Tous allez une nuance, que ce soit matériel ou spirituel, tous en amont. Toleki la Mukanda, il y a Luc 22, 47 tina 53. Kuna Luc azoli sabiso to azope sabiso témoignage. Ndenge nini bakanga ki nkolo Yesu. Totangi yango. Pambate makam nyonso totanga ba tosala ba parallélisme pour te comprendre nini oto zotanga lika yebisi biso ke tango bazalaki esika oyo bango bazalaki bamoni bato ebele bazali koya e na kati ya bato wana bacomprendre te bamoni Yuda oyo azalaki moko ya basali ya nkolo Yesu ye mpe na kati ya bato wana Yuda ye koyamba nkolo Yesu apesi ye peze nzoka nde ezalaki signal que oyo ngana mopesa baiser ye wana nde bokanga kolo isaka malubi menazala na bino mikolo na mikolo mais ndenge nini ekomi lelo oyo boya kokanga ngai likambo te eza ntango na bino bokanga ngai toyoki na bama événement nyonso elekaki
moko ya baye ko lobi mais non to tika nkolo ke ne boyete a bimisa pena mbeli akata mutu litoi nzamba lobi te weza bitumba maboko te ya bambeli te eza bitumba molimo tata mama bitumba to bundaka eza ya molimo azongsi litoi nde alobi bon pozwa ngabo kene na ngai totangi passage oyo pour la double événement oyo tozana mona mokola le toyebi ke le 12 septembre 1921 mokolo oyo bakangaki papa Simon Kimbangu abotama le 12 septembre 1887 bakangaki ye le 12 septembre 1921 nde mokolo oyo akangamaki Likamoyo ebandaki depuis le 6 juin. Pambate ministère ya Nkolo Yesu a été officiellement à Mokele pendant 3 ans. Mais papa Simon Kimbangu officiellement a été pendant 5 mois. 2 mois à Zalaki libre et 3 mois à Zalaki à Bobombama. Le 6 avril 1921, tant officiellement mission à Yebandi. Le 6 juin, Makambo Bandi. Donc, à Sadika, 2 mois, il y a maté, librement. Le 6 juin, Moboulou Bandi. Baye, pour ma koka. Mais le coup, la temps et koka quitté, à se retirer, dans Banza Sanda. Kuna Esika avandaki pendant 3 mois. Et Kovanda na ye kuna 3 mois, ne tango et kokaki ayaki kozonga, pour être bako kabukangai. Ndenge moko totaki apa ya Nkolo Yesu tango amonaki ke tana ye koki amipesaki po ezali ndenge oyo bango Nzambe babongisala mokili na bango ekoka kozala le 12 septembre nde bakangaki ye mais 2 mois oyo papa Simon Kimbangu asalaki ya koteya librement tata mama toyebi makambo elekaki hôpital et Kangamaka. Tant que Bakono Bakangaki Barobi a été trouble dans mon kili. Et ça dit pendant moi trouble. Batamisala Bazo Kima. Mukonjaroya Boyna Misala Bazate Bakera pour Baken Kamba. Ah! Nini Bazo que nos salas, ou tout le monde a la Moussalat. Quelle que soit maladie ou Yozala Robika. L'hôpital est comme vide. Bazo Kima, Bazo Kamba. Pendant 2 mois. Et na modèle wana ne bayaki koluka bakanga émitif ni balé o bango bamonaki balobi ke azo ko interpréter Bible na manière oyaye donc ndenge Bible tozolo bela yango boye bango bamonaki yango ekokai kozala bongo te pona tango wana Bible ezali posimba yango osimba ndenge ozana droit te osimba Bible. Pour les catholiques, pour les protestants, les sima. Na kanti ba Congo, ba yebi peut-être ba nzembo wana mingi ba Congo ba yemba. Tant ba protestant ba yeba onde ba simbisa ba Bible na maboko. Enkanda nzambi tutanga ba missioni batu ba vewa munangele ngele. Na kanti to yebi nzembo wana ba protestant. Balobi azo ko interpréter Bible na modèle oyaye et puis a été trouble na mokili na 2 mois oya zalaki na liberté et ta va se retirer le 6 juin na Banza Sanda kunande a continuaki musala na ye azo bikisa ndenge ngaza ye ko sala musala na ye mais ta va okoka le 10 septembre nde atelemi alobi tangu na ngai ekoki pona mipesa na maboko ya bakolonisateur po ete bakoka kosala ndenge oyo bango balingi kosala ndenge toyokanaki na Nkolo Yesu. Nde na le 10 septembre wana tata mama alobaki makambo na ye nyonso oyo azali koloba bato bazali kokoma yango mpona ntango wana baenregistrement ezalaki te. Bato bazalaki kokoma makambo nyonso oyo azalaki koloba. Mais dans le 10 septembre ezalaka discours moko
oyo etikala ya makasi koleka pamba te eza na intérêt ya ngai na yo tata mama tokotanga discours wana malgré en français tokomeka tolobela yango moke na lingala na kati ya maloba na ye le 10 septembre ntango mikolo na ye pusani alobandi koloba boye mes frères, l'esprit est venu me révéler que le temps de me livrer aux autorités est arrivé. Donc, et pas y a autorité. Tenez bien ceci. Avec mon arrestation commencera une période terrible d'indicible persécution pour moi-même et pour un très grand nombre de personnes. Donc, il faudrait tenir ferme, car l'Esprit de notre Dieu Tout-Puissant ne nous abandonnera jamais. Il n'a jamais abandonné quiconque se confie à lui. Bomisimba makasi pamate molimo ya nzambe ekotika biso te pe etikaka mutu te oyo asalaka confiance epa na ye. Les autorités gouvernementales vont imposer à ma personne physique un très long silence. L'État a gosalaki nakanga munoko na ngai tango molai, mais elles ne parviendront jamais à détruire l'œuvre que j'ai accomplie. Mais car elle vient de notre Dieu le Père. Certes, ma personne physique sera soumise à l'humiliation et à la souffrance, mais ma personne spirituelle se mettra au combat contre les injustices sémées par le peuple du monde de ténèbres qui sont venus nous coloniser. Alors, Binzoto et Gomona Passi, Kassimoli Monaye, et vous allez toujours Makasi, Liboso, Yabato, Yo, Bayego coloniser Bissou. Car j'ai été envoyé pour libérer les peuples Congo et la race noire du monde. Nayaki, pour la Kobikisa, Bino, Bakongo, Penoposoindo, Yamokoli Mobima. L'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Motumoindo abokoma mondele et mondele abokoma motumoindo. Car les fondements spirituels et moraux tels que nous les connaissons aujourd'hui seront profondément ébranlés. Les guerres persisteront à travers le monde, le Congo sera libre et l'Afrique aussi. Wana sikoya bandiko lakabango ndengeni ni Congo na Afrique mobimba et kokoma libéré na maboko ya bato ba yeko coloniser biso. Mais les décennies qui suivront la libération de l'Afrique seront terribles et atroces. Mais makambo ekoya sima ekozala ya pasi. Car tous les premiers gouvernements de l'Afrique libre travailleront au bénéfice des Blancs. Alors, makambo ekoya sima ekozala ya pasi pamba te tango oyo tokokomaka biso moko tozwi mikili na biso me bakonzi oyo bakosala liboso bakosala na bango mpona intere na biso te bakosala mpona intere ya bamindele. Un grand désordre spirituel et matériel s'installera. Les gouvernements de l'Afrique entraîneront sur leurs conseils de blancs leurs populations respectives dans des guerres meurtrières et s'entretueront. La misère s'installera. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher le bien-être dans le pays des Blancs. Désordre oyo koma muna mokili na biso ba jeunes africains ebele ba kolongwa na Afrique na likanisike ba kende koluka bomengo na mikili ya babindele. Ils parleront toutes leurs langues de blanc. Parmi eux, beaucoup seront séduits par la vie matérielle de blanc. Bako bandape koloba minoko ya mindele mais mingi kati na bango bako kosa mana biloko oyo bako mona kuna. Ainsi, ils deviendront la proie de blancs. Il y aura beaucoup de mortalité parmi eux, et certains ne reverront plus leurs parents. Mingi kati na bango bako kufa, pe mingi kati na bango bako mona lisusu bako tina bango te. Il faudra une longue période pour que l'homme noir
acquérir sa maturité spirituelle. Et que ça n'a pas pour moto mwindu aya kozwa mayele ya kibonzambe. Celui-ci permettra d'acquérir son indépendance matérielle. Alors s'accomplira la troisième étape. Donc celle-ci naîtra un grand roi divin. Il viendra avec ses trois pouvoirs. Pouvoir spirituel, pouvoir scientifique et pouvoir politique. Et dans Tamouana, Soko Paswane Sili, ne Mukondia Munene, Akobotama, Akoya, Nama puissance, pardon, Namakamuna Misato, pouvoir spirituel, pouvoir scientifique, na pouvoir politique. Je serai moi-même le représentant de ces rois. Ngaïmoko n'a qu'à représenter roi Wana. Je liquiderai l'humiliation que depuis le temps le plus reculé, l'on a cessé d'infliger aux Noirs, car de toutes les races de la terre, aucune n'a été autant maltraitée et humiliée que la race noire. Nakoya kolongola soni ya moto mwendo pambate utai bandeli ya mokili ezana libota moko te oyo bamokisa pasi lokola ngana yo moto mwendo. Continuez à lire la Bible. Vous continuez au temps à Mukanda ou la Bible. À travers ces écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres et les écritures ou les principes moraux contenus dans ces livres. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Vous continuez au temps à Mukanda ou la Bible. Nasimanangonde poko yeba bizaleli ya bato ba memeli biso Bible. Est-ce que makambo bazo sala e kokali na ko ezana kati ya Bible? Et sengeli muyibi bakangaye na eloko oyo ya yibi. Nous aurons notre propre livre sacré dans lequel sont écrits des choses cassées pour la race noire et les peuples du Congo. Un Longi viendra avant mon retour pour écrire ces livres et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps. Mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Car sans ces Longi qui préparent le peuple Congo, car l'arrivée du roi sera très meurtrier et sans pardon. Alors, il faut que le peuple du Congo soit instruit avant cet événement. Longi akoya pour préparer Mukanda ou Ebisoto Okoma. To Mukanda ou Okomama. Mukanda sacré. Mais, ekozala na tango oyo ekozala meurtrier. Et sengeli batebele bamiye kolela avant makambo wana ekoka okoma. Vous ne savez pas encore ce qu'est une guerre spirituelle. Quand les peuples Congo commenceront à se libérer, un pays qui osera attaquer les Congo sera englouti sous les eaux. Tant que Congo est comme libéré, mboka oyo ekomeka lisusu kotungisa Congo ekotinda na mai. Vous ne connaissez pas encore la puissance de ceux qui sont envoyés par le Père Tout-Puissant. À quoi sert à l'homme de s'attaquer à Dieu si le jour de sa mort, même s'il avait beaucoup de biens matériels, il n'a même pas le temps d'arranger son doigt? Alors bien zali nini na yo moto o s'attaquer na tata nzambe ata ko tozana bomengo mukolo na yo ya kufa ata musape ko obligé ya moti. Vous ne savez pas de quoi est faite votre vie, pourquoi vous vivez. Batebele toyebite pona nini nzamba sala biso et puis pona nini tozo vivre. Car exister physiquement, c'est apparaître comme presque rien. Pourquoi tuer votre prochain et espérer rester en vie pour combien de temps? Yo ko mamuninga na yo lelo, ozo kalisa yo okotika na mukili oyo pona tango boni. Dieu n'est pas le temps. Nzamba zali tenté. Il n'est ni l'espace. Azali pe espace te. Il est tout dans le tout. Nzamba zali nyonso. Donc akoka na ye na nyonso. La génération du Congo perdra tout. Donc, génération du Congo, tu peux perdre nyonso.
Elle sera embrouillée par des enseignements et des principes moraux pervers du monde européen. Toko bungi sa makambo na biso nyonso pamba te toko kota makasi pardon na enseignement ya mindele oyo ekobungi sa makambo na biso. Elle ne saura plus les principes maritaux de ses ancêtres. Makambo bakoko na biso toko bosa na yango. Elle ignora sa langue matérielle. Nami noko oya biso toko bosa na yango. Alors, je vous exhorte à ne pas négliger ni mépriser vos langues matérielles. Il faut les enseigner à vos enfants et à vos petits-enfants, car viendra un temps où les langues de blancs seront oubliées. Alobi nazo senga na bino minoko oya bino bobosa na yango te. Boye kola yango bolakisa na bana na bino po bana na bino balakisa yango pe pa ya bana na bango. Po ekozala na tango oyo minoko ya mindele ekobunga. Car viendra un temps où les langues de blancs seront oubliées. Dieu le Père a donné à chaque groupe humain une langue qui sert comme d'une alliance de communication. Discours nesi de la kiwa. Alobi Tata Nzambe apesa na batu nyonso munoko o esalaka ke batu wana bazala na communication na Tata Nzambe. Discours oyo alobaki yango na mbana sanda. Tama komaki le 10 septembre etikali muke bakanga ye annoncer ke bakanga ye nde abaki koloba makambo. Tata mama ya solo. Makambo etango elobamaka batu mingi tomonaka yango loba liseki. Tolingaka mpe koyoka yango te. Nzoka nde réalité yango tozomona. Surtout biso bato toza na Europe. Tozomona te nde baninga na biso bazokufa. Est-ce que makambo yango eza ya lokuta? Na 1921 ans papa Simon Mama azoyebisa bakoko na biso ke bana na bino bakokende na mikili ya mindele. Bakobala bana na bamindele. Bakoloba pe minoko na bango. Bakokende na biloko eza lokola bandeke. Bakoko na biso babe toluka basinga tokanga ye. Asa komi liboma. Ndeka kokomema combien de personnes. Mundele atozo leka liboso lupangu na ye. Soko lataki ekoti. Akaza na ye te. Longola ekoti. Ebana na biso bakende bala na bango. Ebana na biso bakende loba minoko na bango. Tato ya joli boma. Raison pour laquelle Berero bakoko na biso basala. Pourtant papa Simon Mama azomonisa bango makambo ndenge kozala na temps oyo. Fallait bafuka mabalela, basenga Nzambe a changé makambo oyo. Mais basalela yango te. Erreur grave oyo biso bato mwendo tosala. Tomona la future te tata maman. Biso tomona à présent. Au lieu balela que non papa Simon Mbango. Bobo la makambo e comme attendre muzuzu. Oyebi réponse pa on va pesa. Anatango wana biso toza na biso pe Taliban. O ba ozana tango na do biso Talibiso. Erreur wana tosala ngo mingi badinga surtout biso tozali à futur na biso on irait te préparer yango te biso totala le présent. Voilà Oyo et les Kaki dans le 10 septembre. Et papa Simon Mbango le 10 septembre tant balongwe wana babali ko kende bakomi lisusu na mboka moko mbongo akimbanda pembeni ya Nkamba pour avoir côté bamboka azobeta ba discours. Mais tant bakomi na mboka wana esika bavandaki bapema atala boyebana classe ebele donc bana classe po ezalaki na groupe ebele bande kolanda ye mais siko ntango bakomi place wana tala amoni bana classe ebele alobi na bango alobi bino bozonga bokende kotanga classe po makambo oyo ezoluka te biso mpe tozala na bakadre azongisaki bana classe likambo ya bana classe tolingi toloba yango surtout na bana
Souvent, bana na biso na poto bakomi ba négligent makasi. Négligence ya makasi omona makamu mingo batala kaka mabina. Bana bakomi makasi na mabina. Mais au lieu que ba profiter bana botanga ba classe ya malamu po bino nde bozala ba cadre ndenge papa Simon Mbanga la kela biso ya mono. Bana ebele bozo sakana. Biso ba classe to sala en Afrique moi ezobeta makasi moi ovandi pe na kiti yo moko te ko finali na bakiti mozo sala makasi oyekola mais bino bozana ba condition ya kitoko bozana ba tata na ba mama bazo futa na bino mbongo classe nazo ko s'adresser na ba jeune mais pourquoi pas bozo profiter pour sala ba classe ya kitoko bino bana na biso pourquoi soko tali bekolo mususu biso tozalia okenomona ba docteur ya ba turc bazali ba avocat ya ba turc bazali mais tala na ekolo na biso soko tali ko bina te peut-être okenokote ka na magasin zoteka tozoko s'adresser na bino bana na kanti bozoyo ka mai unoko na zoloba tozana posa ya ba docteur na église oyo toza na posa ya avocat toza na posa ya ingénieur na église oyo toza na posa bazoba te bano bayebi eloko te te tolingi te boke nosalaka baputsen ndenge biso tozomona pasi tozoke nosala baputsen tozoloba pa ya bino bana oyo bozoyoka biso sikoyo awa papa Simon Mbanga alobaki bozonga bokende tanga classe bozala makasi bozala bana bazoba te boyaka na bachilèche te note te na ndako yango te papa Simon Mbanga azotinda papa Simon Mbanga alingi bana na ye fo bazala mayele fo bozala bakadre faut tout le monde en a pas tout ça a été pas toi si ma batu non idéologie ya papa diange na linga ka te tout ça si ma batu yena ba association papa misale la kolinga te basale la yo il faut respecter yo fanda ka basale lo nyonso non pour ça sous-homme faut ça homme complet. Donc, bana na biso toza na posa ya bakata. Ndeta papa Simon Mbanga longwaki na mbongwaki mbanda nde azongaki na nkamba ekomaki le 12 septembre nde mokolo bakangaki ye. Événement oyo evandisi ngana yo na mokolo lelo awa tosangani na tina ete tokoka kokanisa mokolo yango. Tata mama na kanzi tolobi mingi tozokoma na biso na suka. Kasi mama na likambo ngana yo toye nesika oyo banda prière liboso bandaki banda banzembo yembami na mateya eleki likambo nini oyo zwi na mokolo lelo oyo uzonga na ndako décision nini oyo yo ozwi na motema na yo ya ko comprendre histoire oyo uzonga na ndako okotika na ignorance okoyekola ba verbe pour comme pena mutu complet ozalaka sous-homme ya holandaka makambo ya sima yo ko continue toujours kotanga comme ya nzambe papa pasi na yo okozala likia te kesika mayele oyo ya yo suki ya nzambe bandaka wana tolongwala buzoba tomikotisi na buzoba mingi yango tozomona pays na biso na makambo so tozofinga gouvernement pamba tomikotisi na buzoba mingi ebele mais lelo nzambe na biso apesi biso chance azopesa biso chance ya kozala bato ya kozala fier ke oza mpe mutu zala fier tata mama nini oyo komema na mokolo lelo na ndako na yo na motema na yo nini oyo yo kinisika oyo
Ça l'examen de conscience tata maman. Oyoki ninyao lelo. Et na oyoyoki makanisi mwezali nini. Et nini oyo zali ko préparer au sala na oyoyoki lelo. Nzamba ni biso yanga pesi biso tam kitoko oyo tuya koyoga maloba na ye tusisi bina komba tata mwana pe tata Mungu santo. Amen. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Notre Père qui est au ciel, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour, pardonne nos offenses, comme nous aussi nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous laisse pas tomber en tentation, mais délivre-nous du mal, car c'est toi qui appartient les règnes, la puissance et la gloire au siècle des siècles, au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen. Tous ceux qui nous aiment, maman, nous aiment. Amintino, 1, 2, 3. Imanza yanselo, Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! Oye! Kimbangisme oye! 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 Espoir du monde, Église universelle. Gamba oye! Oye! Gamba oye! Oye! Gamba oye! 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 Yerusalemu, Nikundaba, Tatanzambi, Fumuisu, Yetata Mwanda Vela. Papa Simon Kimba Mchangani oye! Oye! Papa Simon Kimba Mchangani oye! Oye! Papa Simon Kimba Mchangani oye! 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 Papa Simon Kimbangu Kiangani Mwanda Velela Wazola Walembizola Kaka Ekaka Yani Kaka Yani Kaka Yani Kaka
Papa Kisolokelo, oye. Oye. Papa Dialungana, oye. Oye. Papa Diangenda, oye. Oye, oye, oye. Espoir du monde, nous sommes derrière vous. Stout, oye. Oye. Stout, oye. Oye. Stout, oye. Oye, oye, oye. Bilombe, Yamolimo, Monsantwe. Munich, oye. Oye. Munich, oye. Oye. Munich, oye. Oye, oye, oye. Mibeko, Etoka, Ebela, Epesa, Bou. Batata, oye. Oye. Batata, oye. Oye. Batata, oye. Oye, oye, oye. Fondation de l'Église. Bamama, oye. Oye. Bamama, oye. Oye. Bamama, oye. Oye, oye, oye. Soutien de l'Église. Bajen, oye. Oye. Bajen, oye. Oye. Bajen, oye. Oye, oye, oye. Espoir de l'Église. Eunoué. Yabetoué. Embazié. Yabetoué. Bilumbia Ubonsonoé. Yabetoué. Yangalala. Wale bisota vie. Ebeto bien, ebeto. Bien. Tozana Zambela biso. Ebeto bien, ebeto. Bien. Tozana Zambela biso. Avant la kawapie. Santamba. Kumbona yenani. Papa Simo Kimbangu Kiangani. Mwana Bela. Wazola. Wale bizola. Kaka ekaka. Yani kaka. Yani kaka. Yani kaka. Na komba tamo na pays tata mwenye msanto ya solo de six première partie na miso partie liturgique. Toko les deuxième partie autre béni partie sociale et si tu regardes va communiquer en mbote pe osala misala. Été il sur le long ya solo maté ya kafukafu. Papa le révérend pasteur dans Nzanza. Hier abandonné la psaume 113 de 1 à 9. Nébé va jouer dans Deutéronome 5, de 1 à 21. P. Mikanda ne Yasuka va jouer dans Luc 2, 8, 11. P. Luc 22, 47 à 53. Il y a solo Tokobanda, on va inviter la biso, tous une liste de mots à thé, mais tout le monde est dans la salle. Tout ça, na papa na biso, papa Antoine. Il y a solo. Je remercie mingi oyo ezali esika na yo lolengo osangani ya biso mokolo na lelo tika ete otelema bandeko no bapesa mbote miki. Solo tambi ndeko na biso papa Antoine na kombo misata pole kombo ya tata mwana pe molio mwana papa wana iya solo to wuti pe pani pa ito tambo na biloko esali na boka bata masumo menzabe na biso na mabape ko journée na comme si biso na oisika tikaite biso banso to te mato pe na ngoto leki.
kaka, yali kaka, yali kaka, Noël, Noël, Noël. Na komba tata mwana pe Molimo Santo, tokosenga na bana nkole, bakoko nkole, batekolo nkole, boko akotele mapote lingomba epesa binombote. Friki. Makanisi tolandi matei. Motatei biso papa pasteur. Soki nzoko aleki banemalike bozasoneka mokoloba te oyo toyoki ndenge papa tei biso na ndako tomedite tobomba mpo ete tokoka kosalela yango ya solo ntango na biso esi epusani toyoki ndenge papa atangeli biso message ya mbanza sanda na kolobaka likambo moke mpo nakoka kolakisa moke mposa mpasi moki mbango ezali nini na moma oyo tozali toyebi na malamu ete ntango oyo tokomi moni satana aza kolakisa makasi na ye vraiment ekomi ya vis-à-vis mpe ezomona na poelele elonga naloba ete bato mwindo na mokili bakomi na éveil ya conscience mpo ete toluka spiritualité na biso bato mwindo ezali koloba matango nyonso biso baafricain toyebi spiritualité na biso te yango nde ete mouvement eza kotambola ya makasi ezosenga bato mwindo baluka spiritualité na bango na États-Unis surtout on a vu ça bino ezali actualité ya sikoyo banoir bazali bato pamba te basimple musicien te to basketeur te ezali nde moto mwindo oyo bamindele bamoni ete ye azali na compétence à la profession na université po ete apesa bana na biso cours do banoir oyo ya ndenge wana aux États-Unis bamindele bamoni ete oyo aza na compétence po ete awa kogere l'institution États-Unis bamindele ndenge bazali ebele bazali koluka spiritualité ya poso mwindo ya Afrique e baliste baza kopesa na bameneur ya spiritualité ya Afrique koma papa Simon Kimbangu eza na kati koma papa Simon Kimbangu yende le jeune yende le plus proche na biso oyo bakomi eza kotanga makunda batala mpe bamama biso tofandi awa mayo toyebi mpona papa Simon Kimbangu baprofesseur wana bayebi yango te baza na mposa na yango oyo toyoki awa lelo baprofesseur wana bayebi yango te baza na mposa na yango na mokusi na nao baye te toyebi ete misala eza na nkamba kuna ezali mpo toyamba mabota mokili mobimba mpo ete baya epai na biso mpo ete baya epai na biso bakimbangiste baya kota na nkamba baya kosala recherche spirituelle baya koyeba bonzambe na biso baafricain spiritualité na biso poso moyindo na yango batala mpe bamama mai oyo eza kotungisa papa mingi kuta na nkamba ezali nde misala bandako ya kofandisa bapaya ezali mise nyonso oyo bazopesa papa za kosenga tokoka kosalela mpona lingomba vraiment tokoka koyeba ete bato mingi baza na mposa nango mpo ete spiritualité ya poso moyindo to papa Simon Kimbangu bakoka kotia mpenza na esika na ye ya batala mpe bamama nyonso tozwi lelo toyeba ete yango nde moto ezali moteur yango nde moto ezali bilei ezopesa biso makasi
mpo ete toyika mpiko na misala nyonso osalama na lingomba na mokolo ya lelo. Batali mpe bamama soki topasi moki mbango te nde tosangani boye te nde tokomi famille te nde toyebi richesse tozali na yango te mpe toyebi valeur ya mosala oyo mpasi moko osalisa te. yango batali mpe bamama lelo ya mokolo ya mbotama ya papa Simon Kimbangu asangisi biso nakanisi toperdre temps na biso te nde toye awa matini tozwi awa toperdre ekende te ke tokobosana yango tobomba tosalela yango po te mokolo ya suka ekoka kobikisa biso na yango na okende mosika te oyo tozwi tika ete tobomba tosalela yango na soki boye na kombo ya tata ya mwana mpe molimo mosanto. Amen. tika ete totonda maloba papa del responsable ya Munich apesi biso na akomisa tokolela kombo ya tata mwana mpe molimo mosanto.
Mokano masukana Yahweh. Encore une fois, tout péché, merci, papa, te biso. Nyon sowe legi ne siko papa ya mabe boga musika oya yo kibunzambe ezo sika. Ne siko yo toyaka kolukaka mapamboli na yo kotika te mbako kat na biso abima ne siko yo sanki azo mapamboli. Papa biso nyon so pambola biso mabondeli na biso oyoki oeza kosala biso pasi. Eliki na biso ete yo kobongisa biso ndenge zali mapamboli mona yo. Mokolo lobi kokende misala e bana bakende ba classe. Papa pambola biso banzela tozali kokende luka pesa bana na biso intelligence pesa bango sagesse. Biso nyonso tika tokobatela biso. Mayo tozwi na mokolo lelo etika na libela kati na biso ebota ngoma kitoko ebikisa biso na mokolo suka pe bao nyonso bazali kolanda biso. Tango tokomi ya okabwana yo kabwana na mutu te zongisa moko na kimia ndenge toyelangi sikoyo. Na mokolo yango papa pona kopesa yo lokumu tala ba mama babomisi elonga kolia ekolia biso etonga mai na makila o nyonso ya chimie ekosala pasi papa bwaka yango musika kanisela pe baninga oyo bazangi nini toloba nini tosenga papa protection na yo tosengi ekozala nzoto pe na milimo na biso protection na yo na baibanso bazali kobela kombo na yo protection na yo ezinga surtout na mikili oyo biso touta pamba te kolela ntina mokolo lelo ezali makasi Nzambe na biso batela biso ndenge elingi yo zala na biso ndenge ezali mape bolimo na yo kobanda ntango kino ntango ezali ndelo na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo amen. Bon appétit d'avance. Merci. Tokende malamu